bande ko balandi to pesibino lisusu mbote to kutena bino lisusu mokolo alelo na masolo ezele bongo special polele polele pambate lelo to kolobela kaka likambo moko wetali ndako ya mwana mboka Gabriel Moki ya Mandembo mokambi ya mouvement des démocrates congolais MDCO et sika masona biso ezele ko salema ndako wana ezele kina maboko ya bato ba botolaki ndenga banda ko lobango utakala penza kasi lelo toyo ko sala emission apona nini pambate makambo bokolanda na nzela emission oyo ko sala penza makambo ya isengote kasi ko sala makambo ya pasi yemoko Gabriel Mokia akomeka kolimbolola biso ezela kaboni polele kuma mutindo toyo ko kuta yango mwana mboka Mokia Mandembo mbote na yo mbote ma papa journaliste na tuko ebisa na bandeko Gabriel Mokia president national ya mouvement des démocrates congolais MDCO yoko lingomba na kati opposition na Congo démocratique mboka na biso boni ya MDCO lingomba na ya politique lingomba eza malamu iyo se union de l'opposition congolaise na lingomba ya MDCO eza na ngomba malamu biso eza batoto wela kate tokene na biso malemu toza ba riche te mais tozo tambusa ndenge nzambe apesi biso muke muke pour to kwa ko sa sorti na ba election ezo très bien le loto zami awa na commune ya Gombe na moko ya Lopango moko ya ndako ya Gabriel Moki ya Mandembo mikoloti ko leka watu lakisa kibi na ndela bilili ndenge cour supreme de justice e kata kili kambo pe zongi sraki na mwana mboka Gabriel Mandembo bandako zraki na kanisi misato to motoba ezami misato meno batongi na kati ko motoba voilà moko ya bandako bazongi sraki Gabriel Moki zali sika to zwami esa penda na balaba ne awa lukusa balaba lukusa musiki na ngambo ya cour supreme de justice nde sika masulo lelo ezere ko sala alors je sais bien no ndako yo tika yango eko ki miboboni ndako ça fait 20 ans banda ba botolango alors 20 ans ba yeko bimisanga na ndako na tika piscine kitoko na tiki ndako kitoko so koti na 14 ans 5 na tiki li bango biso za bato ya minduki te to ape bato ya ba famille ya makasi te to za na biso bato ya mike to zwa kimbongo na pasi na ndenge ya ba café ba kaoutchou ba kakao. Mais les révolutions à Abdel Koti et comme que moto tout a zwaki mbongo na tango ya kala azaki soki ndenge ni babotoli basali ba mécanisme na bango ba arrêté ba komi na ba na ba ba jugement ba arrêt à cour d'appel sikoyo to bundi pe na ba edem kozo na ba négociation de mongalema to bundi to poser ba conditions et tout ça bon nzamba la kate baye kozongi sabiso banda ko cour supreme kase décision wana ezaki politique bon siko to longi décision politique yango bazongi si banda ko na ndenge moko ya favoritisme te mais na ndenge ya honnête ba avocat balandi balandi ti ba gagner esi yango moninga lero na ye awa po na la kisana opinion e lo baka trop batala nanu pe na soki ba kozana ne sengo na ndenge ba komona bazomona lopango ndenge yo oye pona komo ko salo barbaka kimona meso to yoko sala kimona meso Gabriel Moki oti koloba me to kuti to kuti eloko moko ya malonga ezalite ndako ezali ya kubuka ba manzanza ba kena yango ba chevaux ba madrier nyoso ba kumbi ba karo ba picole nyoso ze ya kobeba pona nini boy Gabriel Moki motema mabe osali bangoni na sali bango eloko te me motema monika so ba to ba union na mokili papa Flori okomaka obje ndenge basalinga bo bato bayininga ka pamba bo ebele balinga nga na bela te mala deje ya moto nyonso okopekisa pe moto akufi akufa te nga na beli bakomi ko interpreter malade na nga makambo ebele ale mbongo asali yango mbongo ngo bali aka bonde na fanika welinga ka mbongo nalia musala nini nga na randre bino po na randre moto eloko nini po pesa nga mbongo nga na zoko bande ko le lande ko discuter biloko ba na to sombi po na bana to boti bango pe bazui tour na bango pe ba rotiki la pe bana na bango et si de suite ndenge za kana poto mbongo ya ba cafe yango na somba bandako e koma na mino kwa bato omani bato bazui mbongo te na vie ba mona kaka soit to sali kisi soit te ba corrompre yo soit te sait mais yango ko corrompre nga na somba ba immeuble bele bele bo yango mbongo ngo ye l'état o keno zo ngo ndenge ni po apesa nga mbongo mbongo et puis pendant la deuxième république biso to tikala ko mona mobutu te petit que le monde a ba café ba plata soto ke ndege intérieur mais ba botoli yango ba signe ya mutazaki na mbongo emona na bomona ba camion musu za lo pango na nga ekufa ebanda ba camion a minene ba remorque ba mona kinda ko na nga etage na zo tonga pendant deuxième république
na bo marché na sanza ba se kanga eh yango ye mira kwa ngwe ko sila te oh eh eh tout ça monique ezabile mboke na zala ki moto mais na sali moto elo kote na monika ba boto li bandako babuki babuki ba sali yango mobulu donc papa Flori yo moko moni na okoka ko lobango te po pe mezo sala ngai parce que biso moto to bela ki ba malade ama makasi wana tolo bakape e photo dimina ko ba kozana kanda esute poso na zana kanda wa malade zongi yango mona na osale fort na kombo nzambe po ola kisaka ko opinion nazo funda nde na opinion tala boy esenga na sali moto eloko nini na zu eloko ya nani na saki moto nini po ba komisa ngane to c'est vrai tika kinda ko yo ko kimibu to komi balé ka se tang yo bimaki awa na tika ato akota ki na sima na katelo pango bon obema yo kozongo na moni bachaka locataire moko bachelo locataire barbaki baboto un peu cause obema donc office de bien mal acquis ah utilité publique bon toka maka utilité publique yo moto botolinga pona utilité publique okomo chesu ba locataire na utilité publique ah yango na comprendre bon loko na moni ke bango bazana force moto azana force balanda kaisu na force te amoko za na force koleka yaonga bano luka force ya koleka na luki force cour supreme za force koleka nyoso yango nde zongi singa banda ko na ndenge ya pete mais na moni bazui ba tia ba locataire locataire moko mizirima za ki ba ABC ke ndako eza ka moko yomo na benga ngana feri mo pesi nga mo $1000 bon ba esprit ça pe yao siko ba tuba yao na iba ngote ngape na zaki na prison 3 ans et 6 mois makambo na kota yango sutena tika ngonde ngwa na bimi ndako eza la ki bien mais na moko musu na likiba ko longola ba to tir ti ane passé ti ba buki ango e komine eta wana pe ba sisi ko pia ango ale ba vande tranquille ba tongo ba rozo bomba na zo benga moko na bango na telephone aka ko to ko tinda avocat bon nga na ko luka to identifier bango ka bazo bomba na procureur a ko luka bango il faut ba ya ko zongi sanda ko na eto ezala parce que okoko ko sala moninga no mutu boete soki affaire za pandat ba to ba sali droit na niveau à cour des tribunaux ko wela ka kosombelo ko ana moto zaki na bango na cour d'appel balongi na cour d'appel biso toke na cassation il fallait baser la cassation si la paix bateki bandako mais koko nyangi yazui pressé ateki bandako ateki yasi ateki awa teki na mai kuna teki bandako na nganyo sutu oh urbanisme habita bango basomela inga bandako bon négociation de mongaliema na habite soki koko nyangi azama kasi koleka chef de l'état koleka nini négociation tout ça qui de mongaliema bango ba gagner nga na récupérer ka biloko na nga na koti makambo ba pouvoir na bango te ni eloko te mais sikoyo tala ndenge basalinga ko na sali bango ni Flori na tikala go afdel kota kiawa ba ye palanga ba 300 militaires na kuna sa bango e kasa nji basombi kuna na fleuve oto ko bengana bango na réquisition à procureur mais na merisa bango kaka mai ya kaka pamba na congélateur nga moko na opesa bango mai afdel vanda ki pananga tiba 21h baki ko zwa kacha chikuna bazoinge pananga donc na rendre bango se donc to vandi na afdel bien ba soda wana ba jeune wana ti ataba ndenge na kangama ki me bango ba kaka olukanga ti lelo ba koma mikolo ba mona nga mutu moko papa moko gentil na ba ambassadeur ndo baba ndo pesa bango ba pomme ba biloko mengai kaka mai na pesa bango kama ya komela ba yebo na bisi madame pesa bango ba na pesa bango mai to zaki na bango bien me na kama kaka makambo baruke linga e komi linga na etoyo na iko koma na eta on dire o ezako kwa mutakufa kiti mutakufi deja le ba sakaje biloko ne na saki bango ni na sali bango loko te ba to alba ko mobutu state dictateur alingi demokrasi te bo bango ba ye ba che demokrasi te siko demokrasi yango yango ko détruire mwa ndambo ya demokrasi to za nango ezaka na ndenge wana mais papa Florita la ka eta yo moko tala pe nana na ko supporter ku yabo te yo ko kuta wana kanisi na njela bilili ya bozale pe ko landa piscine yango wana na kanisi eza penza ya ko beba oyo ata mbisi ako ndra mai wana te pamba te bo soto ya ndenge na ndenge ba bebisi motere ko yoko sunga mezala ya peto me malonge bima ba BBC annexe zera mo panzi ndenge bozomo na wana nyoso ba BBC ba buki ba panzi na ebite ezraki kaka ko ezraki motema mabe ezale penza nini alors tango Gabriel Mokia cour supreme de justice ezongi seli yo ndako oyo ezongi na do ezongi droit na yo
tango kota ki otali ndako ndenge ezali esalaki oni na bimisi mai na miso na bimisi mai na miso omoni peuple tolobelaka ngayoyo na bundeli peuple depuis 1995 na koti ba prison 8 fois na babotoli biloko tala exemple ndenge basalinga bo moto ya boende bokolo bakalia kambonga pouvoir ba sa bona etao yo bozo mona ngabo ngamo na uti malade na belia wa 12 mois malade na ndako na ba yo kovandi sanga sous 7 mois na ndako ça fait sur 19 mois mais moto sali singate na bimi na bandiko lukambongo pona ko lukana ba emission ngai moko ko sa makam moto moko te edaka ngai mais na kama kaka basango ba opanzana kisasa ya lokuta bakinwa basambira kanzambe meoro ke mitema na bango ezaka ka ya kindoki ya lokuta mais namoni buenalbi orena zwa su souci pour malade ezonga na préféré ko sa rassembla na sekaka mais attends na zo se ka mais motema eza blessé motema eza blessé ko kanga mana ba bien matériel te ba bien matériel za yanga indenge na za viva mais soki na za souté eza yanga ite na ko ye ba pe yango te bele bakende batika bambongo ba milliard batika ba million est-ce que ba bien sous songo bakino kunda ba ngala mo costume moko ka kesil mais ok moto ko nga na za na ba costume bele moko no kufa na ok na kana moko te hein na ok na ba costume ko na ok na peut-être makolongulu kaka de l'autre côté mais oh to koma ko ko na baninga na mokili journaliste il faut beaucoup conscientiser peuple moté mama be ya boté nga na zo mituna bazongi singa bando o na zo tala kwa yase ministre ko konyanga zo linga kufa penza likolo ya yase yale ki kabila basaki ba réunion tout ça na makasi yale ki cour suprême na makasi yaza simple ministre même soit za numéro 2 à majorité ou peut perdre ndenge ko salanga nga pe na za numéro 1 ya MDECO yaza numéro 2 nga na za numéro 1 il me doit du respect aza ministre urbanisme habitat musane ko teka banda kwa bato est-ce que yona ebozan likimbabili mibale ya naibi ata ete papa Flori naibi ata ete na mona pe ete stalenga na yase na za na mikandango mais na yoki kokonyanga zo bisa bango ba respecte nga te tout ça ah biso to yaki poto bimisa bango ba bondelinga to tiki to signer papier que to kuta na mercredi comme ça même moi mondelo wa monsieur Choukro ya zo kotela ola ndepo na mbongo pour attaquer la caille au pangouan. Mais mon délire, c'est que nous avons un locataire. Nous avons un côté qui est un bureau, nous avons un côté qui est un IAC, nous avons un côté qui est un côté. Nous avons un côté qui est un bureau, nous avons un recevoir qui est un bureau. Nous avons un côté qui est un soli. Nous avons un côté qui est un lobby, nous avons un côté qui est un lobby. Nous avons un côté qui est un lobby. Nous avons un côté qui est Bango bazana respect ni ya président de la République ni ya autorité amboka ni moi ko na cour suprême. Bango bayawa. Tolo bake koko nyangi ministre urbanisme et habitat a téremeli mobeko ya arrêt ya cour suprême de justice. A téremeli yango. Mais asa la procédure na cour akaseka se arrêt wana na cour ko ya yebi soki pe azaka na ba avocat pe so pe azana ba avocat. Ya kokolonga ye ngai mage mama ki ministre na na uti kuna na haya sena kwa bisa bambo la ndama kama koko nyangi tazomu menabi aoko sabino ara mbursende mbongo ya teka kiba haya se wana soki 4 milyon soki 3 milyon dola mundele wana leto yoko kodegerpiri ya azwi maladi na mote make na wana mboka na bango babi wako ya soki lero vendredi po eloko nangai ye mundele wana bandeye kofuta nga balwa ye baboto linga bandako na kanai siko bazongi singa mundele wana akomi proprietari o basombi basa atako bino moko bakoba bisa conservateur o asal ni asal lo kote ba ministre bazali omoni ya ko sala ka tembete na cour suprême po yangonde za sukisa esukisi ya esukisi ko lela na ngai esukisi ba passe na ngai na banoyo kana motema me ye ko konyangi so kwa lingi adversité na ngai to banda ye ngana ko na 40 ou 50 policiers si ordre ya procureur na kobengana to kobwaka bakiti ya mundelo ali bana semaine prochaine singa na kei me kito kutani to yokani tengana kozunga to seri to ko sala ngo na gref kobwaka bango na tala amona ki comportement anerte anere za wana anere obite biso to kota biloko ati alongi na kursi pempe bo ko konyanga ale kanere ye ko konyanga ale ki cabinet ya president de la republique ale ki bare nyonyo so sala maki ale ki kursi pempe bon nga o tena défi ko azuruka a numéro 2 ya soki majorité so pe perdre nga za numéro 1 MD ko na ko prouver na bi se vraiment ke na ko prouver na ko le pa e fang sana no mbongo ya zoki para mondele wana o ya teka ki USA
papa luzola zoyoka akolandela ye akozong sambongo soit ba kusenga ordre na permission na chef de l'état ba kuzoyé fazong sambongo loko ya nganga la politique ko le kay musika bango na eba kete biso to ko mona bango kana ba gouvernement mais le biso to bunda na pouvoir à place bango bazaki wapi bango bazaki wapi Laurent Désiré Kabila kanga deux fois na maka pona nini ba lingi ba nomenga na boye yango abotola inga banda ay na 19h na piscine o yakuna ya fait loko ba yo boye maro ba chef de l'état ba botola inga banda Mais c'est ce qui est un problème. Je suis le ministre Kabila, tout ça qui n'est pas ça qui tombe à l'école, il y a un homme qui est un homme sourire. Mais tu as dit que c'est un homme qui est un homme qui est un homme qui est un homme qui Mais de quel droit y est le sou à bander le sou Yango Yazanani? Nga na longi na kusi bemo koko nyangi alonga na pato ndage. Mais na ko bimisa mutu na yedi banda to ko senga luzolo alandela koko nyangi. Président de la République a signé alongola ya tia ye na disposition à justice. A justifier biloko nyoso tu oyo mbongo ya teka kinango banda ko wana bala kisa mundela na ko maladi na motema me mundela na ebinga shukla ayebinga trebe poto zaki asu maladi na motema pamba ta somba ki ya se pa ya kokonyangi tango course pema zoni sina ba droit na yo yo ki wana pa zena motema ki kokonyangi amelie mbongo amelie shuko akobi ko yako be na ko sala yo ko te moke osalo moke osalo te moke a gagner mukola to ba soda ba yaki wana Ceux qui ont Clovis de Kolanga Équateur, ils ont été en train Mais si vous avez Clovis, vous avez eu Kolanga, vous avez eu un groupe de soldats, de policiers, même 80. Ville à Kitsase, vous signez Mikanda Togoya, vous avez eu un groupe de soldats, tout au bois, vous avez eu un groupe Comme ça, vous avez eu un groupe de soldats, vous avez eu ministre, vous avez eu un groupe de soldats, azu amara de te na mutu na ivronerite na ndenga azu lotokote na ndenga ya komi ministre ala ke kuri pemeza li corona ye ko landere yango de kanga abango atika nganda na za susi nganda na tutala ka biloko na ngende ko mabwe bana na ngaba ko mabwe ngamu ko na komi bwe e puta bambongo eza bambongo ya kafe bambongo no sola saki na kafe bala ka so ngala zwa kambongo pa na nani o eza bambongo ngala saki kafe ha na pa na sombi biloko na deuxième république On a deuxième république qui cause des tribunaux à quitter tout ça. Bagana bango, bakoui. Comment le loyer bakombo monsieur bien sûr bakokonyang. Ah, ce gars à coco n'a pas su qui s'est engagé à gêner. Il a coco. Ya solo bandeko et salima cambia pas si héritier tout bilan de tous en habilité en d'aco tout en dingue d'aco et commis résidence à Gabriel Mokia ou en commune à Gombe penepenac suprême justice total en habilité le pango dingue commis. Tout la piscine ndenge ngwe zali tout la penda ko zali ki annex na sima ndenge ngwe komi bo sima tozonga masona biso kasi na pour ya geographie ba bosa na ki ko ebisa ngai ke Congo eza na richesse mo susu kombo motema mabe motema mabe docteur Nicolas Nkute cancer pour médecin motema mabe motema mabe Florian Kabo Motema mabe zali Osanga kolimbisa, osanga kolingo Oyoka motema pasi, soki moninga fi Clovis Bwanga, Blaise Tano Motema mabe zali Oina sa motife, koto na jalousi Kogo ya kofuta moto, asali musala na ye Dembela, toujours humble. Cyril Bozuko. Alors Gabriel Mokena Kanesi, bah spectateur, bah Namboka, bah Landi, Bilili ya Ndako na yo, ya Lopango na yo, denge bah saboter yango, tout ya mana mon côté, na ebite, kanda yango pe ya nini, Israël Kesika, bah Botolaki, bah Fandi Mibutukumi, bah le ya Ofele, Mokolo Sika, Zakiro Komokote, Kasipona Kobima. Ba saboter yango ndenge bouti kolanda lor na moya lelo likambanda koyo ezandenge ni ukakaboye toko ukungisa toko zandenge ni te na mona procureur a convoquer bato bazong sambo ndako na eta obe leta mutabotola kyango afuta mbongo ndako ifa afuta mbongo ndako ngala sali banguni nga bina moki ndela zamu na sali banguni ngala sala ko opposition enge bene ya mibeko ya constitution na complement ya constitution to bengi soki loi portée statut de l'opposition na le kakawana te Mais bango bali ko singa zolo makambo mais ce qui ngala ba kala na na mona te mutu yako contredire ngai ande wa mwa ba mercenaire ba zwa po ba ka kofinga soko finga nga pe na ko répondre hein na sali banguni
nga na yo to za to sala ka be miso ba na sala banguni ya moki ya ezra ki masolo moko spécial spécial mais za masolo ya pas chier masolo ya pas comme on openza nda ko zoame ne sika lokwa to zali awa en plein centre ville na commune ya Gombe sika kitoko kasi ko tra ndenge yango e komi il faut sera vraiment na motema pour supporter vraiment za pas ba karonyo so ba piko nyoso alors nyoso ba kumbi yango ba kiena yango liloba nini ya suka gabi ya moto apezali masolo spécial okoko placé par rapport na lelo na masolo ya lelo eza na bana mboka ba bazela kolanda biso pena ba konzi ekolo mingi penza ba konzi ya justice ba bazela kolanda biso liloba nini okoko yebisi pa na bango ya mpenda te toka bwana lere bakanga kabiso lokwa baninga mingi bazana na prison bazo prison penite ngamo ko na prison ba pen biso to sa ke lokote lere pe kuru pe biso raison il faut pe bato pe ba respecter ezate ko bino moza ba membre ya gouvernement ma mibeko ya cour supreme ko respecter te bo respecter ka so ka bakangi mo ki apola boy ah il faut ke ne prison na ke ko prison pen mais siko le bazongi simo ki biloko na meme cour bo komi ko za la contre c'est que besoin respecter peu président de la République dans ma cabinet parce que les décisions judiciaires sont exécutées na combo président de la République bon là ceux qui besoin saboter ndengwa donc bino mo besoin respecter été biso bo opposa to bundisa kae po na ndenge oyo mibeko yemo kwa signa mais bino besoin bundisa ouvertement ka na to ki voilà ya ngana batu kwa bakokonyange se bakoko figure ba membre du gouvernement depuis qu'il est là qu'est-ce qu'il a produit ba alexana no biso kitasi mbongo oyo ba futa kiye na yase o ba sombi ndako combien versa ki na kote na caisse ya l'état nde siko nde aya ko menasenga merci beaucoup nde ko flore merci bande ko balandi masoro zraki spécial comme na suka totonde botondi Gabriel Mokia Mandembo mokambia mouvement de démocrate congolais lelo troubla ki politique te kasi to linga ki to lobela makambe tali bozui moka lopango ya Gabriel Mokia oyo jamais on a commis à Gombe dans Djela Bilili bili moko bomoni ndenge yango et commis ndenge babuki ba panzi ba picoli ba pli biko ki ya mamuto de botu na kanti ko ya na moka biso banso mibe ko ndeza eko ba ko ndeba se ya mibu ce qui pon ndite makambo malomi awo ke ba tangi e tangi la ba tangi yo pamba porte na biso pese ya ko funga ba ce qui pon yeto ko yambeyo to za version o ya yo kasi na nyoso mibe ko ya mboka ezaka opposable na moto nyoso ndenge moi kalbaki awa soki bakangi opposa ke makala po mibeko senga kangama soki po mibeko esengi ke opposa wana bazonge sena ba droit na ye esengeli pe tosa mpa mateza ye mibeko ya mboka ndemo te senge ke zala bongo merci na Eritier Tubilanda sunga kibiso merci na Fabrice Ngudi pe Ibrahim Nkusu basunga kibiso na montage to komi na suka otika malamu.